Que l'Éternel Dieu soit élevé au nom de notre Christ, le Sauveur, n'a pas de beauté de partout dans le monde entier. Place pour Zolanaga en ce net moment. N'a pas de petite magique à chou, magique à love, magique à family, zansista, bambote na bino yangoyo, bakula kananga, bakananga, bangoya nanga, sako et kinyo. Yabine zaki mondial international, le mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit, bosolo na YouTube, bana mama kula la kula muka. Bana nyango kula la kula muka, boza kara scotché. Branché cimenté na ijika bébé à mon TV makamouzali so na lobi makamouzali makamouzala ka vraiment y a boire et à manger bana mama toyoka bana nyango toyoka bongo obalobi poncé du jour. Je ne laisse pas beaucoup de gens entrer dans ma vie, donc si tu en fais partie, sache que je te valorise et tu comptes beaucoup pour moi. Je ne fais jamais semblant de me soucier de quelqu'un. Ce que je le donne du fond du cœur. Je sais déjà qui est faux et qui est authentique. Je joue juste le jeu. J'ai pardonné beaucoup, mais je n'ai jamais oublié ce qui m'a été fait et ce qui m'a été dit. Beaucoup d'entre vous m'ont abandonné dans mon pire moment, et cela, je ne l'oublierai jamais. Je m'en fiche si les gens disent des bêtises sur moi. J'ai été éduqué pour tirer la chasse d'eau sur les idioties, pas pour jouer avec. Je m'en fiche de qui je perds désormais. Tant que je ne me perds pas moi-même, ça me va. Je ne tolère pas les menteurs. Je suis une personne gentille, pas une personne stupide. Les gens visitent mon passé plus souvent que moi. Je n'y habite plus, mec. J'ai vendu tout l'immeuble. La version de moi que vous avez créée dans votre esprit n'est pas de ma responsabilité. Je ne cours pas après, j'attire. Ce qui m'appartient viendra à moi. C'est simple. Pensez des jours nabiso le lezo lobe labiso boué. Ndeko nabiso lobi nati kakalisu sou batou e bele bakota na vi nangate. Porte ya vi nangate koma moukie. Pourquoi? Parce que ma déception tozoa, ma kambu tozoa, expérience tozoa, banzele ba tutoleka, misusu ba nyokola, misusu ba finga, misusu lute mote malikundu, iranda biso sage. Ndekolobi ati kakalisusu porta mounen ete moutunyo soa kota. Alors, si babukibi, soki akoti si on a vina, ese kazo zoa on a importance. Alors yupe sale la importance wana. En retour, donc c'est l'ascenseur. Il y a bien. Moutoussoua kotisio na vinaye na 21e siècle, c'est qu'azozo on a importance. Alobi li susuboui, alinga ko sa la semblante ki azo linga moutou. Ao linga yo ma zo kosa, neti tindika tchakal. Azo linga yo na bolingwa solo ezeloza sœur na ye, ezeloza frère na ye, ezeloza camarade, ezeloza voisin, ezeloza collègue, ainsi de suite, et j'en passe. Alobi boui, na linga penza na bolingo moko o eza sincère. Na bolingo moko penza oyo bakoki kolinga moto na vie. Yango alinga kayo ezate kazo sala semblant. Alingi yo penza. Mais batu oyo basala e mabe na vie. Batu oyo banyonga e, bafinga e, bakritika e, ba maltraita e. Abosa nini bangote. Ayebi ke batu wana bazali pe baza ko existe. Mama na pensé du jour na biso liko bake mutu mususu yozo kanisa ke abosala mabe osala ye mutu mususu okomo mone azo sekisa yo malgré babe osala ozo mone kizengi nzoka de yazo jouer ka jeu ayebi mutu ni na vina ya za mabe mutu ni na za authentique et mutu ni na za gentil eza juste alingi aye a aere omoni ko aere ko kotsa mu pepe na vina ye kolongola ba pensée ba mauvaise énergie au fait ali kolongola de ba mauvaise énergie ali ko luka kimia na mutu nyoso azomona age za ko avancer nzambe asala le mal e le bien donc asala bato mabe na batamalam donc bato ya mabe ba ko disparaître te ba kozalaka de génération en génération. Yango wana lobi kaka juste azipa mabena yo alinga yo tel que tu es mais aza prudente ayebi kozano mutu mabe ayebi ke makambulo ezabo to ayebi kozandoki ayebi ko linga batu baza la contremire ayebi ke tu cherches à dominer le genre ayebi ke ozali na yo mutu so ba pesio loboko ba pesio pomme de main kwa ba pesio la main okozwa le bras. Okozwa mutu mobimba, ayebi, ezaka ki azu expérience, a komi prudent, prudente. Alingi li susute ke,
azana ba rancune na ba conflit na ba tout. C'est la raison pour laquelle que asolisa kayo ezate ki azala ka fanatique na yo ezate ki azangi ba to solisa c'est juste alingi o baba ka luka kimia na moto nyoso dès qu'on a vu ça lobi boy aza ko son fichier na ba to nyoso o ba lo ba kombo na yi. Et puis, à bon sanité, bateau, tant que vous avez un passe, tant que vous avez un likemba, tant que vous avez un kemba, bateau, vous avez un kima, kaye, lokola, yonanga, na yepuna, tozali. Tant que vous avez un passe, likemba, na ozwa 100 euros wapi, na ozwa 1000 euros wapi, na boko la bana, na ozwa wapi, place à kolala, olala na ba metro, olale pa bateau, balaye son na salon, ba komisa o bond domestique. Ba nyoko la otamu susu na belle famille, tamu susu na mama ya mbanda, tamu susu ainsi de suite. Obo sani batu wanate. Oyo ba lesa ki yo tombe tango za ina pasi. Oyo ba mona ki yo li papa ba yebaka ki yo kubonga te na vi. Obo sani ba ngote, tu fais juste semblant. O sali ka semblant, o zana ba ngo bien. Parce que na mute manopo lingi o zana ba ngo bien, mo yebi ba ngo baza ba nyoka. Oyebi bango bazaba nani banyoka nsumu. Banyoka nsumu na kiswahili ezali nyoka wazana vene. Oyebi bango de quoi ils sont capables de te faire. Mais osali juste semblant. Mais ce que batu wana bakomprena te kosaleli bango juste sembleur ozala bien na bango. Bako lukalisu nini a profiter a salo susu mabe. Batu wana oyo lelo ba nyoko la biso ba sala biso mabe camarade copain ainsi de suite j'en passe voisin ba wana ba premier do ba première personne oyo ba tonga ka biso ba tika la focus na lobi focus na ba pensée na biso na ba passé na passé na biso parce que na présent boy toko tsa bango suna vie na biso te toko ba osolisa bango ole ole ba makambo ya grave ya kafu kafu ya kati to solisa bango suté toko ba oloba na bango makambo boy oyo bango bazala ngo plaisir ba yo kamea likolo likolo toko ba na bango prudent prudente ba to wana baza ba rabbi ne change pas bango wana mutu ba sala focus na pensée na yo na passé kutubuli misanga na passé na yo et pourtant yo immeuble otongaka ya passé na oso teka et comment mutu mususu propriétaire et comment mutu mususu ya zaka wana di genre que eye azaka mwasi ya lente alongo ya le akomi mwasi ya Joseph akomi alongo mwasi ya Joseph akoma mwasi ya Abraham alongo ya Abraham akoma kande ya Moïse azaka kana pense na yo ya kala or balobi c'est le Dieu qui ne change pas mais l'homme change yo so teka lupangu wana osombaka ya passé na yo ekoma na ngolo pangwa mamu jinga ekoma na ngolo pangwa mamboyo malu shiku ekoma na ngolo pangwa batu mususu me ya zaka ka e azaka ndumba na kale mwa mobali wana yi nde ba nyokola ka zaka fazer na kale e mwana mobali wana kutu boye mwana mwasi wana kutu boye ye atika la kaka na kokotoye passé ok dans le présent pourquoi ko le ba présent na ote po présent na yo échangea. Soko bala kato bala, pe mobali ya pampa mata bien. Soki pe mobali ya bala kate abala mwasi ya bien, ba oke na ba oli boso. Prezan na wako ulo bate po eza kitoko makas. O comprendre, est-ce que vous captez le truc? Prezan na yo, ako yoko lo bate. C'est la dinguerie. Ako yoko lo bate. Présent, on te pense que présent n'est qui toko mingi. Akuka kuloba makambuno ya bienté. Il faut nous baka makambuno ya mabe. Yangwa za toujours focus na passé na yo. Aza toujours focus na passé na oyo tika ngu musika. Écoute, baswana kana kinganzi. Écoute, asala kaboye a changea le côté. Lobana nous présent na ye oya kitoko wana. Lobana nous présente na yo ya gloire. O azole kabatu wa betele maboko. O lobangote. O ana bomo ya koloba yango. O ana bomo, tu as la peur. Ya koloba o ya koma lelo. Yango za focus na passé na ye. Passé na yende ezo sala yo bien o souhaitaka ozo wishier azonga na passé na ye
Ozo wishi ye azonga ndenge bozala kaso aza kamarade nde bozara ntela ntela nde bozara na kwen bobanda oluka ya sa sota ba I level akoma na ba I level moko ya likolo yango esala ko pasi yango enyongaka oza tout le temps ko nyonga oza tout le temps ko yoka pasi bozonga ndenge bozalaka na bino mibale okitisaye oza okoma force de pesanteur okitisaye tinase ye wana sia akoloba nini na ebiye bien wana nini po akoma boye po akoma boye na ebiye bien sia ndumba mboye sia moyibi mboye sia atikae Et ça va circonstance mon boye et même ara place wana mazara muta étoile azara muto étoile ya nzambe bato ba chercher kande ba ba luka ka ba étouffer étoile lelo étoile e bimi ezo ganga nzambe paza derrière étoile wana moyo kangango ezati c'est ça le problème yango na mokili ndeko so mutaningal ba mabepo na otikaye parce que to pekisi écoutez comme souli kolo Muto azo kanisa azo sala ki mito manina ya azo kanisa likamoro pona yo pe akomisa ngo realite tika ye bato ba nyokola ka biso kala elevation na biso ba kokate ba lingaka ba mon elevation te bango ba ozala focus kana mambo akala po ba tonga ko ba chola ko alors ko silikate Eza pe moyen d'abord ba osa publicité na yo. Eza la mabeza ya malabu bango mutu ba koyeba. Mais mutako sukolo eza Nzambe Père Éternel na Christ le Sauveur. To liloba ya Nzambe mobikisi na molimo na Nzambe eko sauver yo. Bango ba otika kaka na sena yo na sima na pas na passé na oya kala. Po baza pe bato yo normalement bo swana bango mais baza ko appartenir na passé na yo. Basa ba ta présent na hôte pour ba ta présent na hôte msusu yo sola non ba ti seke di ba ta présent na hôte msusu sola non ba to o baza o placé donc bango baza pe ko appartenir na passé na yo mais de temps en temps mon na bango bonjour bokoko solo la bokoko sa na bino boye donc baso vivre na ba illusion mais présent yo mutozo vivre alors zala à l'aise Bana mama na mokili oyo mutu msusa kozwa pe vina wako misango ya ye simba mokibi. Toko kota na basije moko ya kafu kafu oyo ya papa na mso mopao ezo bwaka boku d'encre sur le réseau social et tout le monde en parle. Yango ba lobaka, na vi kozarana oko loba loba te, oyebite mutu nina oyo boto la nini na yo. Soko zo sala proje na yo ya vi, kolo barango na batu te. Po tangu yo kolobango na batu oyebite mutu nini akwa ko botolo projet ya vie wana oyebite mutu nini azalaka wana ka poazwa oya yo nyonso bana masa plus tardé to tchango pe na suka ba o ba koti sikote désolé biso nyonso to yebaka tangu to vanaka biso so ba kongole to yebaka kombo ya Renate o le le komi ba Renadidas e komi ba New Arena la Défense e komi ING na Bruxelles Arena ING kuti na kombo ya banque donc ba Arena eza na ba place moko ba zwa rango na bato oyo yo moko lingo zwa Adidas azwa ING eza banque na Belgique bato ba yeba kateza une banque o ba bengaka ING comme ba Belfius ainsi de suite ma poste et j'en passe ba mama siko yo muto ayila kabiso penda arena arena ezalaka papa na biso Kofi Olomide siko tango Olomide ya kika na zo beta arena ezalaki na bato mosusu pe bakokozwa projet na yo nga na sina mona likambwana na obeta mino so na zana kamarade na bisi inga nga bakiti ya boy baboy rêve na rapena zana bakiti yango rêve na ke zana bakiti oyo ngati na kosomba ka bakiti oyo Kamarade nanga asala soki pe magi soki nyonso eleka na mokila somba bakiti wana menga na somba ya pli danger ke ye po mona ke mutu ya mokili eloko na yo ezaka eloko na yo me batu musu bayibaka ba projet ya bato ya mwana na vanda mingi na ba Cameroonais nga na vandi mingi na ba étranger suite a musala suite a makamu to komi na ona poto parce que nga ba mbula ona lekisa na poto eza ba mbula o eza ebele ke ba mbula ona lekisa na Afrique wana vraiment eza raison mais sikoyo ezali na batu mususu bayiba ba projet ya batu ba voleur de projet bayiba ka ba projet okokozala na projet na yo boko juste au lobby
bandeko na biso babenga ngo mauvais œil. Mauvais œil ezali juste lobi projet na onga nina sabo nina sabo nina sabo mutu mususu ako rapidité azui projet na yo akomisi ngo ya ye asali ngo parce que bato a trop d'avance bazali akoko précéder on a projet bato mususu bazaka bazaka sans projet sans eloko alingaka yo kama kambu yo lobaka mutu mususu le lozo musala danger parce que yo zo ipsi ke ana ko zo musala na entreprise moko boye bazuluka bato ngaba ye paquet a postulé ta mususu bazuye ko le kayo bato ebele bakumisa mibali na bo e mbai na ngondo na munene mobai na ngapisa nga bambongo mobai na ngasala nga boye mobai na ngasukali bombo baboto la bo mibali ba msupe ba kumisa basi mosi na nga sukali mosi na nga bombo respect bo na bo baboto la ba ope basi allo ba étranger on a bien na vana na ba mingi ba benga ngo mauvais œil ba linga kate ba to amité mama be so sa na projet na e ezala camerounais ivoirien po bango ba kangama na bokoko ba ba tika na bokoko ezala brazzavillois ba ndeko na biso ka yanga boyo so ka za likamne a kolobate ti likamne ko salema ya omoni biso toza na chance mingi ba kongola RDC meto kenda musikate pourquoi si ba bokebi parce que pourquoi ba tebela to monika na ba réseaux sociaux ba djembela ka ba kongola RDC ba djembela biso facilement que moto djembela ivoirien ivoirienne pourquoi parce que biso to lo barabino bela to za na secrété to lo baka pa sa ozala hein o se retenir au fait yango na pensée du jour to zo ni moi sima o monake na zo ba ke to luka kimia na moto nyoso ba ivoirien balobani nazala na paix parce que ngaye eloko libosi za business aprende ba conflit mutu soza na ba conflit ebele oza ba problème na ba tebele ba no pense na ba problème na alors makamba vino ezonga sima ba mauvaise énergie donc yango wana mona ba tebele ba boya ba poya ba mauvaise énergie alinga za même na binemi na e bien azana bango projeté yo yo ki mape na biko za bango projeté bazana bango bien salut mbote mbote li solo pe ebele te na téléphone parce que koko dévoiler ba vérité mususu ba certaines vérités mususu o yo kanakite o yebisa ngwe nemi na yo ba ennemi ya bon moyi bazali boye na moyi tozo tambola na bango yebi bango mais ba ennemi de la nuit o yebi ete koza mama papa na o sœur na yo et koza voisin voisine no pire master na nzoka ne na butoa za ennemi na yo. En passant, na fungola moi parenthèse mboubwe, batu mingi babala mabala, ba vanda na ba couple na binemi na bango sans le savoir. Mutu avandi na couple abali mwasi to mobali mwasi azu mobali ba yeko vanda yaka to vanda mais avant rané nemi na sans le savoir. Bo tuna mama jikandegeni du genre. Ovana na ka enemi na yo au fingo biloko nyoso ya na nzoto no. Ovana mobali tali bumwe kuya. Tala ye kuna misu ya minene. Tala ye kuna akufingo kaka makambu oyo tamsu nzamba pesa oyo ngote to suite akobota mabele kwei akufingo makambu ko salo passeport enemi afinga ka mutu makambu esala ka pasi tina motema tala ka so linga mama na yo to linga papa na olobele loko mabete oyo ko sokisa ye mais enemi okolinga tango yo so binisele liloba a senye na motema a senya kata na batu so baka ona yeba kiteke enemi na nga oyebi batu mingi na bandako wa mabala bafani na binemi na bango. Ezape na bana basi ka mibali te. Avwa na mobali ba okate la mobali ba réponse moko oyo. Mobali ye moko ba te oyo te. Donc ako touche nzoto na ezate ba konfli ya mike mike bo swani po na bana ono. Non, ako touche nzoto mobali da yekuto za bogarte. Yo olobe langa nini, ile tre moko po. Yo ako finga yoma kamoko bime non. Wana zo finga, ezate bo diskite, ta msuli kamobwe par peur e bime non. Mais a chaque fois zako repete yango, na ba diskisyon nyo so zako repete yango, a rejeta kayo amona ko mwen ke rien. Yo moko nengo vanja no vanja na posyo moko, omona ka yo mbali mkolo mkolo. Boy, il n'a pas qu'on a solo mkolo et une belle mandefumande fouboué. Yo mobali souka pemetin à Dubaï et le bin de Ronanga que je salue à bras Dubaï. Yo mobali souka pemetin à Dubaï. Yo moi si souka pemetin à Dubaï. L'on voit qu'on nous en a bon incapable. Ah, mais sur le bilou romo au yo soko tikali au cause en belli pour tubier. Yé baki, ezala camarade, ezala ndekono moi si, ezala nini. Ozovana na adversaire na yo alingaka akokumisa yote donc c'est ça.
akobete lo maboko te ya za muta motema mabe ta musaza ennemi de la nuit na tongo asala rassembla mais za ndoki no na poto bana mama to zongi to yoko monake ndeko na biso ndeke otolobaka nzoka nde azwa vi mobimba ya o ezali tozo tchaba video ya kafu kafu boza petiti na suka kutu zela nde kafu kafu za ko ya wana azwa vi mobimba ya mopao mopao azwa kiye tango azo beta na kipinda koi mopao azwa kiye tango azala ki na pasi lelo entourage na ye mobimba ezaka bato mopao siko mopao pa mitunaka est-ce que makambo bafunda kai malgré tout bango mopao azana erreur azana makaba mabe makasi mais to tuni entre bango na bango bata mabe bato basana na ba rando mabe. Est-ce que nani a poussa ki bana wana? Ba funda mopao. Parce que mopao a robima boete. Ndeke a robima boete sa mopao mabe. Men ndeke a sa ratindi kachakal. Na discours na e ouwe tu koleka. A lobi bien. Maurice Munga. Moutou abaneko. Eh? Abaneko interviewe. Abi yo ozali master nanga. Bo si mabouke mi boyo kakyaon. Yo ozali master nanga. Lelo yo so ki ba wario. Ba telemi ba komo finga. Onga nan pe ki sabarou. Comprendre pour dire indirectement que ndé ba finga mopao ça me plaît pour na parce que non peut ça peut ndé que faut tu mopao pe atinda ba tu ba finga e mopao pe aboto na musicienne na e o ya linga ka bandu yemba na e po yepe mungongo zaaki ero na mo mbulu mais azarane bien na kati ya studio yepe ayiba ki e melody motema pe asala kana ngo fier aboya na foyer na e po kaka amonisa nani passe ya boya na foyer na ye po kaka amonisa ndeke passe po ndeke zakida beso mungongo moko pe boye akende ki kuna na ba mabenga ngo tubanini azwa mutu na ye melodi motema ba yembaka ye na makambu na ye ya mabe abotola melodi motema akomisa melodi motema mutu na ye pe aboya famille na ye mobimba abebisa famille na ye couple ne po tika kaka na melodi po yo kisaka ndeke passe do bango mibale to comprendre te ba wele la ka nini bango moko ba yebi spirituellement physiquement likambu ba wele la ka to zongili sikoyo na likambu ya new arena la défense mutaela biso ango wo Kofi Olomide to yo kanano Kofi Olomide bongo to lo ba makambo to panza teke bongo to kota na makambu susu to landa. Je vais vous le dire aujourd'hui, la première fois qu'un Congolais, un Zaïrois, a prononcé le mot « arena », c'était Kofi. Avant ça, jamais moi je n'avais entendu le mot « arena » chez nous les Zaïrois, les Congolais. J'ai été là-bas, j'ai invité des journalistes congolais, on est entrés, on a visité, on a vu les lieux, et on a mis la billetterie en marche. Des gens ont acheté des billets, je ne sais plus le nombre exact, mais les gens, et qu'on a été obligé de rembourser. C'est comme si quelqu'un annonçait un concert, qu'on a installé les instruments, un concert en plein air, et puis il pleut. Et le concert n'a pas lieu. On nous a dit officiellement qu'on me suive bien. La reine nous a écrit au producteur qui devait me faire jouer là-bas. Il a dit non, pour cause de Corona. Le concert là ne doit pas avoir lieu parce qu'avant, avant, c'était non, vous ne devez pas vendre plus de 20 000 billets. Mais on avait déjà plus de 20 000 billets. Ensuite, non, c'est le corona, non, finalement, vous ne devez pas. La lettre, et puis le producteur qui pleurait, je l'ai vu pleurer parce qu'il devait rembourser de l'argent. On avait commencé déjà à louer le podium, à organiser le concert. Et il s'est rapproché des gens de la direction de Arena, Arena Défense. On lui dira non, l'ordre est venu de Macron lui-même. Vous voulez que je répète? Moi, j'ai dit ce que j'ai entendu. Moi, je n'ai pas la preuve. Moi, Kofi, je n'ai pas la preuve. On nous a dit que c'est venu du président Macron lui-même. Donc c'était pas les mots Lily comme on attribuait peut-être que c'était l'obscurité. Alors devant ça, Paris la Défense ne pouvait rien faire. Que nous écrire pour nous dire que non, le concert n'est
qu'on ne sait pas. Dernièrement, j'ai été dans un endroit plus grand que la défense pour jouer aussi. Je le révèle aujourd'hui. Les affiches étaient déjà faites. Tout était fait. On attendait que de virer l'argent et tout. C'est-à-dire que tout était abouti. On allait vous annoncer la date. Vous savez, un jour, j'ai dit, il y aura un grand truc en 2025. Et puis, on nous annonce à peu près 4-5 mois après que non, pour les histoires de justice là. Non, d'abord, on ne pouvait pas jouer. En 2024, personne ne devait jouer. Alors, à partir, je crois, de mai-juin, comme ça, à cause des Jeux Olympiques. Parce que quand on monte des choses, il faut les démonter après. Ça prend du temps. Alors, j'ai été dans un endroit plus grand qu'Arena pour jouer à Paris. Tout était bon. On a demandé le CV, le parcours de l'artiste, tout était nickel. Et puis, on nous a dit d'attendre. On attendait, on se posait la question, mais quand est-ce qu'ils vont mettre en ligne la date pour que nous on annonce ceci? En apprenant, on nous a dit que l'artiste a des histoires, tout ça, il ne peut pas jouer au Stade de France. Mais les gens peuvent se demander quelle est la commune mesure, quel est le lien entre avoir été accusé et puis acquitté et jouer au Stade de France. Moi j'ai des fans partout. J'ai des fans partout. Non, ce n'est pas clair. Il y a anguille sous roche. Moi, le temps que ça a mis, on aurait pu me dire ça le jour même. Mais le temps que ça a pris, j'imagine l'embarras de la direction de ces lieux. C'est-à-dire, ces gens, on leur a dit ça, et puis ils se sont dit, mais après tout, ça nous concerne encore. Pas ya batu mususu bisengwa batu mususu bo moni ndeke na zo yi azo bina na azo la kisa kaso ba dotse gamana lati banana kaleson ti likolo akoma na emuta bisengo parce que baza bonheur na ye likolo ya malheur ya Koffi Olomide toza kuna na mopa omokondi ye wana ya kikoloba likambu ya arena ezali kamba ko bomba na tele lo batu mususu bazo toute la motolo na beti 3 arena ba yeba ki 3 arena te ba koma ko beta kabandeza eka na Bercy. Les lobos qui ont lobé là, parce qu'il y a un Olympia. Les lobos qui ont tout fait répondre à Arena. Parce que Moutoua y a l'habitude de New Arena, la défense. Et Zalaka a Koffi Olomide. Loko le koma na poto place nyoso Koffi a kobeta nde kaka kaleza ki ba kombata omona ba komeli peyi wana. Donc je disais ndengeza ki ba kombata so ba musicien ton musique za ki te so ba ngiba beta ba komeli peyi wana ba kobeta ba ibisi bango oh donc boye ba ke mutuana ba tuana ba so ya kobeta za bo mboka na biso za bo mona ba refuser concert. Ndenge pe ba koma ko sala Koffi Olomide ba koma ko sala mopa o ndenge wana bino mo bomona ki récemment ba utai ko benga na ena mélodie motema ba utai ko benga na bango na nini o ba ngai ba beta so fancifère si c'était quoi o ba ngai ba beta ba sa ouverture ya quelque chose so pe na Suède so pe wapi et j'en passe on a Londres ba utai ko benga na bango kuna ba annula ki ouverture na bango concert na bango o e boaka ki beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux et bisonyo soto lo belaki yango donc voilà ce qui bo moni ti ba koma ko benga na bango boye ezali ba koma ko tinda ba lettre ba mail bazo koma ba mail na ba préfecture ya mboka wana na ba direction générale ya mboka wana ke boke ba mutu oyo azo ya ko beta ba concert aza muta viola aza muta boye ba baby sa répéta na ende pe ba baby sa ya yo ye kute za reputation te za makam susa ba ne ko sala parce que tolo ba ke bango pe ba sala masumu ebele pourquoi ba zo traiter ye de la sorte ba za ba nzambe te pour bango pe ba sala makambu ebele na ebele oyo bango ba fina lobi ko bima po ko ma ko bima moko ken pia na ye wana abimisi ba vérité ke ba sala ki lisanga ba vanda ki bango nyonso ba kitisa oyo ezali musique ya faire gola Oyo, azo presté, bien sûr, quelques, ceux qui le 24, azo presté na New Arena, la New Arena Adidas, bien sûr. Donc, voilà, yango wano zo mona ke, pourquoi faire état le binga pena zong sa rando, nga pena bando komé la préfecture, nga pena bando ko salabwe. Mais tandis que en pur du mal, to denosa bango pambate bango, ba salaka yango.
balobi il faut falia comme na suka wana kutu toyoka ki ngwe pa fifi koloka o babaka koloke toyoka ya ngo e pa ya fiston fiston aleka voice bi malobi yemo pa ona binwana toko nyata ye yemo pa ona binwana asala bangoni ni na ebiko loko ya toyoka ki yepe desim ba musicien na nyo so dezo bozia kufaki toyoka kike azwazwa bangona sima azwa basi na bango aboti sabasi ba nususu ndenge tozomo na pa zwa melodie motema pa ya ndeke est-ce barando na bango wana yango papa na somo pao azo paye ba poka se ou soit ba karma ndeke akomane ko se pende bobo ndeke obi na bon ndeke entourage na ye nyonso eza entourage ya mopao. Donc, azwa mopa o nyoso ne mopa o ye mopa loba. Ozwi nga nyoso tike linga se miso ya pamba po na lela. Azwa ye nyoso tike linga miso ya pamba po lela bana mama. Azwa ye nyoso nyoso. So toki na bata mafinga. Bino mobo ye mito banika na kisi njora uta kuna. Manike na babia ba uta kuna. Jael isho azo finga mikolo ba uta kuna. Alexi Wechi a uta kuna. Toke ndeka nanu na ba kroni kroni awa. Bango tu ba utaku nepana ye. Seke ekoli ya mabe. Ekoli ya mafinga ebanda nanu epana ye. Kamioneti mbola a utakuna. Nani lisusa utakuna. O ize ize a utakuna. O nani boe mem. Tonton de tonton a utakuna. Tocha lisusu o likondi protège a utakuna. O ya metisi o yo nani kauka sule a utakuna. Donc falia za entouré kaka tout le barara deuxième quartier latin. Yemokope papa ba warrior a utakuna. Ba fanatique de ba warrior ba utakuna. Oh Marius Munga a utaka nanu kuna. Oh ya uchi ko bibisa ba voice koyo ba voice wana uchi ko bimisa journaliste wana kutu na bosa ni komona ye. Oh ba voice bimiawa alobia ko yamba muziki ndingu ba utakuna. Donc nyoso ba utakuna. Ba mina ye nyoso abeta katolo ba utakuna. Siko ye ayibi okaka melodi motema. Yango wana oyo ti lelo rando. Yo ba yiba kote bana na oba meke olongoli tatouage. Toke epe kota ndeke. Bana soba salibo olongoli tatouage. Donc yo oza sanso sa na batu mabe. Yo bako salo mabe te mobutu ko diktateur. Hey! Mokilio, to mona raba shita batu moususwa. Mopao na mawa zolela arena, ye mtalinga ki arena. Mopao azongi susu na 10 ans de silence. Azo kobeta su na potote. Partout azobeta bazo tchela e obe bakale. Ako suka wapi mopao mokonji. Ke baba tumusu ba bazara bonheur na baon likolo na malheur na yo. Oya yebi ke so mopao a renye, yako renye te. Banzebo ayemba ka ba rythme na ayemba ka wana ya kunyingisa loketo banzebo amour eza banzebo ya yekole pa mopao ya zarane na banzebo swede e kondalia lia do ya zara mambo ba swede kuna na kibinda koi banzebo ayemba neta ba mopao diva bien aimé to ibiango laisse moi t'aimer ayi banyoso na nzembo na kolelisa batu na nzembo Nanze mbona yemba kia menu miliki na kafe. Banze mbona bandai ko yemba ya bolingo. Banze mbonini. Nze mbwa liboso oyo. Ndeko na biso ndeke ya yemba ya bolingo. Ezali mtangu azali epa ya mopa o mokonzi. Nde a yemba nze mbwa bolingo. Oto yoka koko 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 koko. Azwa ki ritma nani ekoli ya mopa o. Po yemba nze mbwa bolingo. Ye muta yembaka. Banze bone ya bolingo. Li la la nanga. Bebe mignon pour mes vêtements nanga ye. Il est minuit passé. Azo banga mopa wazonga. Na banze bona bango wana. Ba pe kisinga pe profane. To ye biangote. Mou to abata mo kiliote. To ye biangote. Ba pomme verte wana azo ko banga. Ya zwa kaka ritma mopa wote.
Mon pomme t'a non l'Elisa Bassi. Il faut qu'on se dise la vérité. Et là, l'équipe non hypocrisie. A soigner ce à mon paro. Bino mo bwe biba nzembo nini o ye ritmo ya yembaka ya uta na babale kuna ya uta na bonyoma e bonyoma bonyoma sele akoma na rumba ya banzembo kulelisa ndenge nini azwa place ya mopao sikwa za mopao en minya minya en miniature donc ye alata mopao sope na butue lokwa baka zwa ka code wana ye akoma penza mopao basi bale la do basi nyoso bando linga mopao o mopao no baba diva. Ba mama bo bwa ka maputa utono mona ba ser na biso ba tante na biso ba zo mi benga ma ba diva ba zo mi bwa ka ba maputa confiso ka ye poto so ki ni ba tunyo so ba mama ba zo lela so ka ye bi moko moko e Miami so nanga na zo bomba na mulangi pomona nyoso tu wana ya koma nango medai meda medai mede akosaka. Batu mingi ba ebi na kosa leka. Mopa o mawa ba zuye nyoso. Yope kukoza na ba kukozwa yo. Bref, batu batonda baki na esengo. Na bolingo. Basi banolinga ba jo na bango. Ba jope banolinga. Basi na bango. Lelo bolingo koma catch. Te, il faut qu'on se le dise. Na koma pe yankete. Basi banolinga ba jo na bona kinoaz. Bozo arondeni. Basi banoli ga ba jona ba ba père banoli ga ba mère ba mère bolingo ezalaki lelo ndeke ba yaye na melodi motema ko baby sa musique ya tata oyo eza ndeke na melodi motema ba yoko baby sa ti foyer na ye ndeke na melodi motema ba ya mission boko yoka ka ejou boko ngali ka mon ndeke na melodi motema ba kuzunga place moko melodi motema ba yaka mission na ndeke. Pouba komisa papa wana, oya koma lelo. Me yena na zo yeba kati. Papa na bini sabato, ape sababo lingo. Ataba oya yeba na suka suka, ata umbiso tozo kola kola na poto. Ataka banguli nguli, biene mea fami mobimba. Donc, osope sa guya kolinga mama na yo. Ba yembeli onzembo ya lamu, nzambe ya bakisela yoyebele, yona papa toujours nguli. Mbili mbubu yebi sweet. Non ndeke. Ozuwa tatano yiba yima koloma kasi. Lelo kuma kulakisele, biso ma fier. Miziki ya mopao iza haka kamen boyete, malgré tout ma bena ye. Batu wa sakita msuasu kanisa mbali nena nzembo mbuko songolo pe pakala. Ata wa kindaka na wana ba simetier. Metozo ba realite o eza sur terre. Biso toa ba realiste. O yiba ye makolo na ndenga mabe. O zwa ye penza nyon so tikela ye kaka maya misu po alela. Ano ba re na boe. Asana sal moko wa sika ninga bimisa. Oko boto la susu ndeke. Batu nyon so basaki ba sponsor na ye o boto la. Yo linga pe fera beta te. Finalma yo zanani. Yo wano badiko bundisa nyo arena Adidas. Abimisi obandali kama Macron kala. Abimisi mutu anila. Mutu oya anila. Arena la defense ya Kofi Olomide. Macron. Macron. Balobi pena president Macron. Akota na makamakambo. Otan president omandane osila. Bako lobango na France. Anula concert. President ya France. Premier president France. Tomona kota na makambo ya ba concert. Bala mama bilo mo bolanda. Bolanda. Kosa leka ou. Bolanda kofina mawa. Mopa wona mawa. Bana mama. Mako akotaka na makambo. Bolanda boyoka. Je vais vous le dire aujourd'hui. La première fois qu'un Congolais, un Zaïwa, a prononcé le mot arena, c'était Kofi. Avant ça, jamais moi je n'avais entendu le mot arena. Chez nous, les Aïrois, les Congolais. J'ai été là-bas, j'ai invité des journalistes congolais. On est entrés, on a visité, on a vu les lieux. Et on a mis la billetterie en marche. Des gens ont acheté des billets. Je ne sais plus le nombre exact. Mais les gens, et qu'on a été obligés de rembourser. C'est comme si quelqu'un annonçait un concert, qu'on a installé les instruments, un concert en plein air, et puis il pleut. Et le concert n'a pas lieu.
On nous a dit officiellement qu'on me suive bien. La reine nous a écrit, au producteur qui devait me faire jouer là-bas. Il dit non, pour cause de corona, le concert là ne doit pas avoir lieu. Parce qu'avant, c'était non, vous ne devez pas vendre plus de 20 000 billets. Mais on avait déjà plus de 20 000 billets. Ensuite, non, c'est le corona, non, finalement, vous ne devez pas. La lettre, et puis le producteur qui pleurait, je l'ai vu pleurer, parce qu'il devait rembourser de l'argent. On avait commencé déjà à louer le podium, à organiser le concert. Et il s'est rapproché des gens de la direction de Arena, Arena Défense. On lui dira non, l'ordre est venu de Macron lui-même. Vous voulez que je répète? Moi, j'ai dit ce que j'ai entendu. Moi, je n'ai pas la preuve. Moi, Kofi, je n'ai pas la preuve. On nous a dit que c'est venu du président Macron lui-même. Donc, ce n'était pas les mots Lily comme on attribuait peut-être que c'était l'obscurité. Alors, devant ça, Paris La Défense ne pouvait rien faire. Que nous écrit pour nous dire que non, le concert n'est pas. Qu'on sait pas. Dernièrement, j'ai été dans un endroit plus grand que la Défense pour jouer aussi. Je le révèle aujourd'hui. Les affiches étaient déjà faites. Tout était fait. On attendait que de virer l'argent et tout. C'est-à-dire, les mines, tout était abouti. On allait vous annoncer la date. Vous savez, un jour, j'ai dit, il y aura un grand truc en 2025. Et puis, on nous annonce à peu près 4-5 mois après que non, pour les histoires de justice là. Non, d'abord, on ne pouvait pas jouer. En 2024, personne ne devait jouer. Alors, à partir, je crois, de mai, juin, comme ça, à cause des Jeux Olympiques. Parce que quand on monte des choses, il faut les démonter après. Ça prend du temps. Alors, j'ai été dans un endroit plus grand qu'Arena pour jouer à Paris. Tout était bon. On a demandé le CV, le parcours de l'artiste, tout était nickel. Et puis, on nous a dit d'attendre. On attendait, on se posait la question, mais quand est-ce qu'ils vont mettre en ligne la date pour que nous on annonce ceci? En apprenant, on nous a dit que l'artiste a des histoires, tout ça, il ne peut pas jouer au Stade de France. Mais les gens peuvent se demander quelle est la commune mesure, quel est le lien entre avoir été accusé et puis acquitté et jouer au Stade de France. Moi j'ai des fans partout. J'ai des fans partout. Non, ce n'est pas clair. Il y a Anguille sous roche. Moi, le temps que ça a mis, on aurait pu me dire ça le jour même. Mais le temps que ça a pris, j'imagine l'embarras de la direction de ces lieux. C'est-à-dire, ces gens, on leur a dit ça et puis ils se sont dit, mais après tout, ça nous concerne encore. Yaoko mona akamutu boko na bala mama mobimba avana na mama mobimba yokane sentimenté babota te loko te avana mama mobimba nzoka ne nakunda le pain système azala kala e desim nzoka ndeke abana makambo na kala ya mama papa abana okala akenda yango de code ya zwa ona zwi code ya kufungula kadena omopa kangabi so boyi nzembo ayemba kati omopa azongisela kai diabolos mutate ka tantantantata na ndule boye bi yango lelo vérité poisa oboyo kei mama code ango zwa ka yango de na nzela ya sima bilamba mabe na sima kuna boyi sima te e ya sima oba mongo baluba yenda zwa ka kadena wana Pona siko anyoko la mopao, ayeba kike verite ya mopao konginda ya mopao izali tangu ye azwa kabatu na kota sima. Yango ye koda azwa. Kodi ya azwa yango yo yako nyoko la kabatu, yako kinokuzala kata msusu ye, ba mananga ya ba prezidaba ba nini, bimu bozo komprendre po afer shia kabatu. Boli misanga le terma kushie. Bozo yoka, yango wana makamu ba wele laka. Yango pe mopa wa mona bwe azwa mwasi. Mibale bele bo yo kabango, oh mwasi nanga bo mona kaba couple, bo sepe lanto kande couverture. Mobale akomane mama papa, afungola libosa afungola sima. Ba desim, ba couple beleza ba couple mo trike atu mona ka.
ne on a biso lokuta ko saleka alingi musicien moko beta te na mokili ayiba makola bato nyonso donc ezape na bato bayiba yo vie bayiba yo projet ba baza bonheur na baron likola malheur na yo ba kambo ete ya biso bol ba kateza makambo a satana ekote ya bino bon satana za na bible ndeni ndeni satana se retrouva na biso pourquoi nzamba bwaka epembe na biso pour ete ya biso ti bolanda confie, je soutiens Wera, mais je soutiens la vérité. La yangaïté et le réseau kabulangana moano yo lukuta yaya moana yananga oyo et le réseau kabulangana lukuta yaya limisanga inzambe moano yo lukuta leki yaya na ebite moano yo lukuta ba pesa ya koloka yamfula na ebite nzambe na ngaseme ki Faustin osalaka moana nini nzambe inga nzambe banjoli bobete na ngata lisoloko hein moana yana nga we bosala nini moana penga nzamba pamboli alandi courage ya bo frère Faustin alandi courage na soin na propriété ya Faustin moana za ya kobonga za na nyonso me lukuta nzambe na osuka wapi belle bride nelita mboza wapi belle bride boya ko lelisanga na ole la lukuta ya mwana na ngai ya lukuta mwana lukuta leki ya lobi kakatala lobi asala ki na emission na Marius kaka lobi aloba ki ye asilisi barena akeba stad lobi ya musika te son na uduko na sana pusana recherche te kaka lobi auto loba auto loba ke ye akobeta ka ba stade ba arena sili ko ye wana zongi nesusu arena ya Lyon na ya arena ya Bolo hein yeah. So fali tio yaki na emission oso sala emission soki pe mwa sinoye soki pe kamarade Marius Muunga akola na bandundu ne e gradi ya bandundu Marius akola na mikungu akola na misili akola na makasu akola do ne même ne longa madu c'est mona na ki longue ne gani na bandundu ko ezana bilongi susu terme koli na mboka makasi ate komi na poto mwa changer za te e longa madu c'est mona de ne e grandi a bandundu yo pozo mona na clairement ne e grandi a bandal bo komi ba kamaradi ndenge nini fali po nous ala ba complexe bo komi ba kamaradi nini kamada madu c'est za papi mboma o komi kamaradi ndenge nini soko yu baniko koso soko sabato ki yu okubeta subare na te siko boye fali nga noko na yu atana zana posa kusalisa yu na tinda ta bibi akende na arena akende atana bolo bibi sunga biso loko yu zala koresponde di moma ikende kola kisataba warrior sali ya neve na nga nako toko tinda bibi ndenge nini yomu kolo yu kubeta bastard ozonge lino suba arena ya biso toze lo beta na stad obeta stad de France obeta park de France obeta stad de Belgique obeta stad d'Australie obeta stad ya Boaké obeta stad de Marti yo te yo tu es sur ba stad te na ibite nzambe na nga lem su nga na pena ya na ba eh lai ni me voir lai nga 2023 na za na posa ko kama kambute na posa ba problème te ya jamais mérite fallait que la maka ba problème yaya yomoko et pas ya o lobby o longi sikoyo oyo na ebite bandeko na ba wario na ngatsona na ebite na londawa BBC ipups bibish ipupa eh yaya papu bon to lobby ata ezaki kombo ya héritier bozui bolongoli sh botrali na papush héritier bolongoli sh botrali na papu bon na benga ta papu ya BBC ipups tina nani tina bosuku ba wario na ngato za nani trésor versace hein ya eme salo ya bokula ka yo yebi tout mes respects sikoyo ye moko alobi ke akomi ba stade sikoyo o eza stade ya arena ya le si jesa stade
le 13 Jésus stadi. Hein? C'est là, tala, tu as le grand problème, tala. Et puis, ma warrior, tala, vous avez un respect, elle, mon vous avez un respect, il n'y a quand même un nom qui a tatana bino, vous avez un respect, n'a l'air, vous avez un kawa, n'a bingana bino, mais vous avez un kaka. Si vous avez un Marcus Mardo Kati Ungudi, donc, tu as un combat, mutu Marcus Mardo Kati. Donc, Marcus Kati. Donc, des fois, je suis en combat, moi, c'est un mobile. Vous avez comme là, tonton promo, tu as un problème de cerveau. Marius est 100 fois intelligent. Ok, dans la bonne sanité. Marius, maïle, non, sa moukili, n'a pessié. Marius, bon, mais on sa moukili, n'a pessié. Ce qui pénit, vous avez un peu Marius. Mais vous voyez, ça Marius, Azan est loco, moko, Azan, Ongan, Azan, Ango. Indépendance, na critique. Ongaï, Nabuzo Bananga, Nabuzo Bananga, Ngaï Ridolf, Nabuzo Bananga, Nakoti Kate, Fali Aye Bisanga na plateau, Abeta na Bercy, 23 000 personnes, alors que Bercy est à la ka, na 40, na 20 000 places. Si vous avez la moya Marius ya bino muto mayele. Pour Congo za la kana bato mayele. Marius l'intelligent, Marius le savant. Donc si vous Marius le savant. Ayebite ke accord arena capacité souka kana 20 000 places. Il fallait ayebise ke beta 23 000 personnes. Votre l'intelligent de Marius du Fionton. Moutabouzo bayalox ya pata kounia, un koulou na en cravate, ou ya voti le nanga. Eh, tala, bon limbi sa nga ba wario na nenga ma bete, na sa na respect ya bato ba sala media, bo ebi ngane na pesa bango place, bo mi manga kout na ba terrain wanate. Bo mi manga ba terrain wanate, po bino ba kone bo gana ba complexe ya veste na cravate, na caméra na locks yo tala bo sala ba jeto moni ba Marius na bino ana lelo c'est un bébé yo mutu ba somme ma gauche droite on a baisé votre Marius, on a niqué votre Marius. Toute la carrière, il y a TV, la voix de l'Amérique, a été réduite en néant. C'est la plus grande médiocrité. Hollywood. Donc, Marius vous a offert Oli médiocrité. C'est médiocre, Marius. Il n'y a pas de billet. Il n'y a pas de français. Yo. Quelqu'un qui vient à la télé. Sachant qu'on est en Europe, tout ça dans le monde beaucoup occidental, bah cash, on ne sort pas les cash. Plus de 10 000 dollars, il y a cash, bah là, ça a mon TV, Bouité. Quelqu'un qui vient, soi-disant, créer copie à Goussoumba Nzembo, bah Simbi Siembongo, a mené valise, pour aller à Goussoumba Goussoumba Nzembo. Quelqu'un de parole, moi, comparé à Nanga. Yo, Nazan est loco, yo, Madou, ça a monté. Oye Marius sa sala ka nga ko sala ngo. Me o nga na o sala Marius sa ko sala ngo te po. Marius sa ko zale indépendante. Siya. Ba journaliste ewe la kreya. O a clôturé ba date. O arena sili. O boye na boye wana zususu arena ya Bordeaux. Soki na arena ya Lyon. Ozo sala ba kursi yonane. Omoni moto a simba eloko a lukuta eh. Mutu oyo asimba eloko eza ya yete succès o eza ya yete yope mopao ndenye otika ba yembo na banzembo boye akoma na banzembo na a inspiré kuna yeko yemba banzembo kwa banrique la plus belle chanson d'amour bouquet d'été s'appelle Henrique banda Henrique alinganga même sans ses verses
Libala moke zala kate. Kiti sa monte mato vanda e. Eloko yo kombo bolingo. Tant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 
ko sequestré bana ya bato yango pelelo e futiye donc mutu na mutu asimbi karma na ye mutu afutiye kaka oyo ye asalaki tala melodie ndaye ko détruire vina ye to yebite papa na tango koma na bokoko soki pe melodie ko salende to mona ba papa ntsa ba sinisa bango mikanda oyo bango ba yeba kite na tango a faiblesse na tango nzoto elembi or mopao alingaka silisa bokoko na ye na maboko ya mwasi na ye o pazwaki ye mukie o pe bazaki na mois de quart d'âge mais e o bazaki na écart d'âge mais na ndenge ya bien oyo ezalaki mama na biso alia. Donc lelo tala makambo ekomeli mopao ete yayo epesa yo leçon biso to yaka akapoto zwa un de plus ba experience abatu mususu e rendre biso sage à vous les claviers. Zambi kubenisha.